Mbote na bino bandeko, ezanga mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Napesi mbote na baabone na ngai nyonso oyo bakotaka na chaîne na ngai ya Henriette Kilumbu Shembo TV. Toye lisusu mpo tosolola moke. Bokotakota, bomiabonner na Henriette Kilumbu Shembo, bokokuta masolo kitoko, masolo ya kolamba, masolo ya baconseil, bahistoire vrai, surtout kolamba, eh? Kolamba, mposa koyeba kolamba eza mpasi mingi. Mwana mwasi, tala na mokili mpe mibali bazali mpe balambaka. Mibali kutu balekaka basi na kolamba. Otambola na barestaurant minene, okuta kaka bamibali. Mibali nde kaka baza bachef, babengi bachef ya cuisine. Mais nasengi te bino mpe bokotakota na chaîne nanga Henriette Kilumbu Shembo, bomiabonner, bokende na YouTube, bobeta Henriette Kilumbu Shembo TV, bokokuta masolo ya kolamba eza mingi. Bokota surtout, bomi abonner, abonnez-vous na chaîne Henriette Kilumbu Shembo. Mbote na bino mingi, Nadine Bola, Papi Bola, mbote na bino mingi. Zadio Katambai, mwana Norvège, na famille na bana na yo, ma Michel na Danemark, bandeko na ngai ya Australie, bandeko na ngai ya Paris, Londres, Amérique, boza mingi. Moyen tobwaka eza te, eza nde problème ya komi abonner. Soki omoni nano mi abonner na Henriette Kilumbu Shembo TV te, kota omi abonner. Ok, see you, bye.